Ndeko na nga Malika, awa yo obali, yebaki soki baennemi no bazalaki 4, batriple bakomi 12. Yebaki soki bato bando olinga yango te bazalaki 8, batriple bakomi 24. Bato oyo baloba ye abeta batatouage, bato oyo baloba ye ya persan, tozela ye abala, yebaki bato batriple. Émission oyo naosala yango ezali mpona kofélicite yo mpe mpona kolobela bato oyo balingaka yo te. Ta vie de couple derrière la caméra, koswana, kobunda bitumba nyonso mabe derrière la caméra. Même s'il y a un problème devant la caméra, montre aux gens que tu es bien, montre aux gens que tu consommes bien le mariage. Esengo mingi ya koyeba ke, cher internaute, bozolanda nga na Avemar ya télévision, place bomisana koretrouver Ahmed Mokindi. Ave Maria, naloba yango, eza rendez-vous de tous les Kinois. Ave Maria eza chaîne panafricaine. Ave Maria eza chaîne na biso oyo tomesana kobeta masolo. Bandeko na ngai ya Poto, soki moninga abali, sepela, esalaka esengo. Oboti mwana na yo, okolisi mwana, otangisi mwana kelasi, ekomi na baage moko bo mwana asali nzela. Non, mama, nga fona koma infirmière, mama, nga fona koma sportif, nabetaka handball, footballeuse, basketball, quoi que ce soit. Mama, nga fona koma chroniqueuse, mama, nga fona koma boyeboye. À un certain moment, ntango mwana akokoma makambo tu oyo naa na esengo makasi, ntango mwana akokoma makambo tu oyo alingi akoma wana, na suka nango ayeli yo fiancé. Un jour bobalani, libala solo, libala coterie te, libala cop te, libala ya deux casier ya castel te, libala ya baagitation te, le mariage dans le vrai sens du mot. Pour mariage ezalaka institution divine, libala ezalaka mokano ya Nzambe. Espace oyo ya lelo, émission oyo ya lelo eza dédié au couple paradis ya ndeko na ngai asalaka mosala moko na ngai, ndeko na ngai chroniqueuse Malika Mania Joseline. Heureux mariage, ma sœur, bovivre bonheur na foyer na bino, bosali fierté ya famille professionnelle na bino, bosali fierté ya bafamille biologique na bino respective. Mais bandoki bazangaka te. Eloko nini eleki na nsima ya libala ya Malika Manya? Eloko eleki ezaka motema mabe. On a vu les gens s'enjailler hier na baniveau moko boke, bato bazalaki na esengo. Nga mpe nayaki na ngai invité te, nde mona ba Apuchu bayaki invité te, mais bagrâce te moto omonaki bango bazos'enjailler na libala wana, esengo moko akosakana te. Mami Bidin, Ivete Kalombo wetu akendaki te, talaka ya Mike ya malade ndenge ezalaka kaka. Mais bofinga bainvitaki Ivete te, boyeboye te, bozalaka mbanga to na bino. Nasi na live na ye alakisaki bino invitation, alakisaki bino invitation mpe apesaki bino raison nini esalaki ke akende libala ya Malika Manya te. Mais eloko esali nga mpasi ya Congolais aa moto na keto, Congolais aa moto asoni. Ndeko oyo akanisaka ke azalaka na monopole ya YouTube, ndeko Karaba la sorcière, ndeko mama Kingabwa avandi na moi ba alance video ye na petit bitinda na ye na mobali oyo azalaka agité mokolo ya mariage, bavandi baosala quoi que ce soit. Moi, ce qui m'intéressait sur la vidéo, nano ezali namona nde zemi bafilmele nga mpenza kota zemi mpenza, namona ndenge zemi evimbi. Babizu wana azopesa eza babizu oyo tozelaka ngo mokolo ya libala. Babizu oyo ozopesa biso na video oyo otindi wana, parce que oyebi ke moninga azobala, parce que oyebi ke actualité, malgré makambo ya frère Mike Kalambai esali tokoki koprendre moi dessus ya makambo ya Malika. Mais actualité hier ezalaki mariage coutumier ya ndeko na biso Malika Mania, et mariage dans le vrai sens du mot, mariage mpena ndenge grâce te masala mpena mariage, mariage ya scénario te, ya réalisateur ayebi koréaliser film te. Non, ya mpena mariage ya coterie te, libala mpenza esalemi. Nous en sommes fiers, toza na esengo nango na soki bamoura de la presse, batutu Yvette Kalombo wetu. Don ya Olangi na Américaine, bato tout bazalaki content mpona Joseline Malika Mania ndenge abali. En tout cas, ndeko na nga Mokakoswa, heureux fête de mariage. C'est une fête heureuse, fête de mariage. Donc tout elekaki bien, moi je suis très content. Nde yango tolingi libala ya masolo te, tolingi libala ya cop te, tolingi libala ya coterie te, tolingi mpe libala ya lwa kutu somba te. Malika Mania aza être humain. Malika Mania aza na badéfaut na ye. Malika Mania aza na baimperfection. Ndeko na nga Malika, awa yo obali, yebaki soki baennemi no bayaki 4, batriple bakomi 12. Yebaki soki bato bando olinga yango te bazalaki 8, batriple bakomi 24. Yebaki bato oyo basalelaka keto ntango azalaki na célibat, bato oyo baloba ye abeta batatouage, bato baloba ye ya persan, tozela ye abala, yebaki bato batriple. Émission oyo naosala yango ezali mpona koféliciter yo mpe mpona kolobela bato oyo balingaka yo te. Yebaki awa yo obali, biso ba Ahmed Mukendi, biso ba Abel Kitenge derrière la caméra, tosepeli. Queen Nenela, Anna Fraser, baaméricain tout engagé na nsima ya la Team America ya Yvette Kalombo basepeli ndenge obala. Mais yebaki omifongoleli porte à conflit. Ma sœur, bonza libala no na maboko ya Nzambe, confie toi à l'Éternel. Kose confier na eloko ya mokili te. Awa yo na papa bokóma ndako moko, yebaki bokose découvrir de plus en plus. Liboso ezalaki petit chéri, liboso bomiyebaki te, liboso papa azalaki na bacomportement moko caché mpo avandaka chez ye. Toi également, tu cachais d'autres choses. Ekóma te bato barécupere yango ndenge barécupéra libala ya sœur na nga, femme dynamique, femme forte, femme oyo atika bandoki na défaut, femme oyo atika Apuchu monoko polele, femme oyo ti lelo Apuchu akanga monoko, alobaka so te. Grâce Temo, passeport rouge, silence na ye ekotia banyama mai. Ekoma te un jour bomédiatiser couple na bino. Libala, oui, libala, on peut filmer boyeboye, mais conflit na ndako oyo nazolamba fumbwa, botala, cher internaute, ngai Malika Mania naza na zemi ya 3 mois, naolamba fumbwa te. Yaya, cher internaute wana, na kati ya bacher internaute wana, eza na internaute moko alingaka yo te, eza na cher internaute moko mission ayelaki nango pembeni na oyo oyebi yango te. Alors il faut éviter de médiatiser ba vie privée na bino. Lelo tomoni Mambolina akomi koluka mwana mutu aza na âge et de passer 45 ans, so alinga bota, so ekomi faveur divine. Moto aza âge exposé, moto aza âge eleka, so omoni aconcevoir mpe asali lifanto wana, ekomi bafaveur divine. Kapamba boye, ata technologie e assiste ndenge ata AliExpress baye na bazemi na bango, ata science elingi elakisa mokili ke non, biso science, on réussit tout jamais. La science ne réussit jamais là où Dieu est fermé. Dieu n'échoue jamais. Dieu n'a jamais été corrompu. Mais là où Dieu a dit que c'est impossible, seul lui peut rendre ça possible. Lelo Malika Mania obali, lelo Malika Mania ofungoli peut-être bapeti na yo oyo baange kaka, ange kaka aza petit na yo, baoya nsima babala, parce que biso tolingaka bato neti nga bo navandi nalobela Malika Mania, une femme exemplaire, une femme mariée désormais, madame Paradis Kabouya. En tout cas, couple Paradis Kabouya nde couple ya mikolo ya couple oyo babalani na ndenge ya solo, babalani na ndenge ya baaventure te. Couple oyo mpena libala na bango eza médiatisé, nozolandela mpe scénario wana, omona te wana eza scénario te, eza réalité, wana eza mpena tele réalité ya théâtre ya Muyombe Gauche te. Oyo ju bamasa bamare no poto basali oyo bacagnotte, bolati super bo bato bamataka cheval boye na mariage, agitation totale, de casier, bafour sali te, kote bolamba kutu ya propre te. Non, non. Elobi ovandi na motema mabe na ozwi video moko boye ya pwati ya pata kuna, otyango na net mpo elakisa combien de fois tu es jalouse, elakisa combien de fois tu n'as jamais voulu komona bato baprogresser. Donc Malika Magnacer, sois béni, hein? Sois béni abondamment, sois béni brutalement. Tala un peu entourage na yo, yebaki approcher maintenant. Désormais oza madame Kabuya Paradis. Yebaki empêcher qui approcher, yeba nani okobeta lisolo, yeba nani okozwa tiombo osalela message vocal mpo opesa ye rapport ya bof na biso, po ah ekomi kaka ta neti Neneya na makambo Mai Kalambai. Neneya asalaki Ivete Kalombo voice, bilobaloba na ye. Lelo bilobaloba na ye rattrape ye. Lelo soki likambo ekomeli Mai Kalambai, Neneya moto responsable, voice na ye ezofunda ye. Famille ya Mai Kalambai mpe korécupérer voice wana, baporte ye mpe plainte, bakolata ye mpe ngoni mokamate mpe ekanga ye. Dans la vie, il faut yebaka place oyo, place mayele oyo esuki yana. Bato mosusu babandi mayele na bango koleka oyo baza wana. Donc quand toi tu te crois intelligente, puisque baninga mosusu baza wana très intelligente ke yo na ndenge moko osala na te. Donc ndeko na ngai Malika Mania, moi je suis très content na ndenge honoré biso bachroniqueur na bachroniqueuse, biso bajournaliste ya média en ligne. Tu nous as honoré, tu nous as rendu fiers. Obali bino bandoki badongolo miso, soki bozozela libaku borécupérer couple Kabuya Paradis, bosala baémission sur net. Malika Mania ne va pas se comporter comme ça, oh. Désormais elle est une femme mariée, aza na range moko na bino te. Alikoa biso tout tolataka uniforme, tokendaka ntiki, tokozala classe moko, mais toza intelligence moko te. Le premier de la classe azalaka eza kwa bafemme mariée bazali. Okutana mama Denise Nyakeo, femme mariée, mama Olive Lembe, femme mariée, mama Kingabwa mpe selon bascénario na ye femme mariée, Malika Mwana mpe femme mariée. Mais tala sikoyo bacatégorie ya différent awa. Bino boyebaki actualité mikolo oyo na ndenge ya mabala ya net. Dernière libala bato bacélébré avec jouissance, bato bacélébré yango lokola bato bacélébré match ya football, victoire Real de Madrid contre Paris Saint-Germain. Eza libala ya Malika Mania na bof na biso Kabuya Paradis, le couple Paradis. Yango nde couple du moment, yango nde couple oyo ezo défaire la chronique na réseaux sociaux. Bongo yo obimela mpena bajalousie na yo. Tozela mwana, tozela mwana. Ngai neti ngai mpena ko na nga keto te, naozela mwana. So mwana abotami, nabeti maboko. So mwana abotami te, navandi ka liboso ya kamera, nayebi oyo nakoloba te. Ndenge navandi awa, nazoloba oyo nakoloba par rapport ya libala ya Malika Mania, me namilinga nga moko mpo nalobaka makambo eza na aliment, nalobaka makambo eza na nzela. Nga alingaka babouche à l'oreille, nalingaka barencontre ya biloko oyo naza na mesure ya kodéfendre yango. Si y a un problème, et ça, c'était juste une petite émission pour féliciter, pour montrer à notre sœur Malika Mania que biso Ave Maria Télévision, Mama Anastella Fraser elongo na basere na nga tu basoutenaka biso na Ave Maria Télévision, ba Queen Nemela, nous sommes très contents mpona yo ndeko na nga. Kende liboso, Nzambe apambola yo. Tika ete oyo ozalaki na posa nango ekokisama, esi ekokisami, tika ete ekokisama sous plus na ndenge okanaki yango. Soit béni, sœur. Ta vie de couple derrière la caméra, koswana, kobunda bitumba nyonso mabe derrière la caméra. Même s'il y a un problème devant la caméra, montre aux gens que tu es bien, montre aux gens que tu consommes bien le mariage, montre aux gens que tu es une femme mariée. Entourage na yo, kokangamaka na basi oyo babala nanu te, ata bao baza bafiancé, babamasa na yo te. Luka basi oyo baba marié. Mais ezalaka bien na ba Ivete Kalombo, zala bien na bagloria Olangi, zala bien na bagrâce Temo, mpo wana baza babiro na yo. Fo kangamaka na basi oyo babotaka, mpo obota mpe mbaa moko, mpo na yebike yo Nzambe apambola yo. Okeluka zemi ya AliExpress te, okesala scénario. Tozalaki scénario moko boye ya Makinga, bamomo babeteli nga soki bamemaki soki na hôpital, baplasaki soki banini wana, patati patata. Zemi wana ekolongwa dans 3, 4 mois, 5 mois, 6 mois. Eza zemi ya risque. Mais mama na ngai, wana alaka cagnotte, ka mbongo kaka ya cagnotte, yango wana esamaka. Omibaleli yo moko mobali, soki mpe ovanda ndako moko, nayebi te. Mobali wana amona mpe nde oza mokolo na ye. Mobali yango mpe azomaîtrise scénario yango te. Botie acteur principal, mais rôle bopesi akoka kojouer yango bien te. Tala moninga Malikamanya, baboti basepeli, baparent basepeli, baboti bango wana kaka baparent, baboti basepeli, baninga basepeli, j'allais dire baboti ya Malika baza na esengo, baboti ya bof na biso Kabuya baza na esengo, biso bato tosalaka mosala moko na Malika toza na esengo ya komona Malika bali. Nga mpe bozelanga na ba 2023 2024, boza mpe mobange ya libala na nga. Ezala sikoyo bascénario, ezala mpe na télé réalité. En tout cas, cher fidèle abonné, bah, c'était juste ça. Nga na babenga yango recadrage ya baniama mpe conseil. Bandeko na nga, Malika, libala na yo elekaki tellement bien, toza content na yo. Consommer mariage na yo, Nzambe apambola yo. Bapetit singe, bato ya bashimbwa, bato ya ngambo wana, kolanda no bango nzembo. Nayebi ke mikolo oyo guerre ebandi, ofongoli guerre, surtout taka ntango nasalaka wana video "Monsieur mon mari", mpo nayebi ke video wana esalaka elengi, mpo erater te. "Monsieur mon mari", mwa vie de couple na yo, mais na oconseille kaka komédiatiser couple na yo te, c'est pas important. Komédiatiser vie de couple na yo te, parce que c'est pas important. Bajaloux bakokoma ebele. Ta Grâce te, mo ndenge bajalousa ye lelo, Grâce te mo azali aovimba mabe. Namonaki Grâce te mo na mariage na esalaki ngai esengo makasi ndenge bazosepela. Donc merci na mama Anastela Fraser, merci na Queen Nenela, merci na bato tu balandaka Avema ya télévision. Exercice moko kaka nasengaka bino: soki okutani liboso ya video na biso, commenter, boliker, partager, abonnez-vous massivement, bofaire abonner bato oyo basabona nanu te. Oyo ezali chaîne par excellence. Biso tozocontinue kotravailler, lobi bakochanger maloba na bango. Nous, on continue de bosser, tokorenverser situation, toyebi ke tout ezonga normal. Abonnez-vous massivement et puis on se voit à la prochaine occasion. Bye bye.